Nautali Sabino, Neni Basimba Kalikata Mobali, Mouang Ebetis, Maman Kota na chambre, papa Sibayo. Est-ce que yo ba o Sibayo? Bisonyo soto tanda ma chambre pour mi bali basiba siba. Tala kaka. Congodialogue.com. Bana poto bana kin na pesi bino ba mote na bino makasi o ba ebi na dej mujinga mama popo ngayo lisusu na ye na bota mi na bimita laka bino nde mtu bolinga nga bino mtu bopesa nga bilengi bopesa nga ba sentima eza ngande na dej mujinga ngayo na bimi bota la tibomo na tinde na za mwasi nzoto pete pete mwasi yo aza na taille propre mwasi wa tonda partout bandana makoloti na suki ngai nde mtu na pesa kabino bilengi oh na eli bino biloko ngo bolia kati na ebisa ki bino na ome meme bino biloko na otela bino na balikola ba table botala na ngo olia na fourchette na ngo pa olia na maboko ezanga na dash mushinga mama popo nga na pupola ka nga na sala ba black ite nga na pupola ka black pa na nga ezala rate ezanga nde ah mtu bolinga ka vrai chéri ya mboko pema na zoko kate pema bana poto pema na ndenga mystique na pesi Francine Ngembe bambote na makasi vrai chéri ya mbokoyo mwaso aleki monganza nelengi mwaso apesa kabilengi mwaso apesa nga ba sentiment mo boy okutu na supporta te na kokarate na pesa Aisha Lance na pesi yo bambote na yo na pesi ba changer a Phoenix na swanga ba vie mon ba fana kana ba vue jo ba vie mon bo ba sepelisa nga ba vie yo ba tondisa nga na koseka na kalme nyonso na opesa bino ba mbote na bino ba vie na ngai na pesi peska to saraka emission na biso eska bo sepelaka na emission na biso to saraka awa na planete kadi bo ye bien na lobela ngo air nyonso planete kadi to sana ba chemise a bien tozana ba polo bien tozana biloko bien awa ba sac ya basi ba parfum bien otolo bana bana poto nyonso ba yakakin ba parfum o bino bo sala kana poto kuno bino bo pompa ka bo chaka chakana we pesa bino ba lai lai bilo mombo ya bien ba gumo boy eza pe awa pa planète kadi eza na swanga na coin ya swanga na phoenix a face a phoenix wana planète kadi eza wana kito makasi na pesi yo moko ya kadi ya na ngai wa pesa nga ya na ngaranga olobate tala kaka yo wala tsanga bilamba poto ba robi moko boya bien ba jipa bien ba kilote sa bien uta Paris poto tala kaka yango nde mte sala nga bilengi na bima bima mingi mingi na TV bomo na ngeza ya kadi motema na ngai ya na ngai oh Francine Ngembe mwanu yo abandi ko pesela na linga bino mingi bato bolanda nga bino bato pe bolinga nga na linga bino makasi na ye lisusu na ba problème na bino na ba passe na bino na bidoloji to sala kapo na bino sala sala ba sentiment to sala kana o bo kabilenge ano bo pesa nga ba nzoto sentiment ezanga nde na dej na epo na sir makambo ali bolo makambo ali kata yango nde na olobela na minute oyo na hotel Sabino ndeni basimba kalikata mobali po sisango bien oyo ka sentiment mobwe oyo epesa ba sentiment lengi ezanga nde na dej mujinga nga na sala ya black te nga na sisala nga esa na okokala ngai te eleka eleka pema pema papa ngai yo tisolobi nini yango tosolola makasi toyeba ndeni tosala badosie yango makambo yango ezolekela biso yango nde mutu tosala na biso tosala sala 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 yango na onloba na mama ngongangu ebetiti mama kota na chambre papa Sibayo mama kota na chambre papa fungolo makolo alalo na ndenga mystique mama kota na chambre papa Sibayo penda na ndenga jete eske yo ba o Sibayo ngongangu ebeleni biso nyonso totanda mala ba chambre po mibali basi basi ba tala kaka mibali bino pe bokota basi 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 ba bino eza nde bongo za system ya ko Sibana eza system otolobaka esala biso ba bien mon boye esala biso ba sentiment mon boye mibalo ba tonda mibalo bazana makata minene mibalo bazana makata mike me koma minene basi bazana kala mabola mike wana basi bazana madeso ko bendana yango nde na opese la bino mikolo na opese la bino ngonga ngwe koki ngonga ngwe bele mitozo pese la system a pese la pese la system a mata likola nzete meko kita te yo mata likola nani po yo kita yo zana tan o ya ko kita po ngande na zabo soki na mati
kokita na ngeza ndeke na okwe mba mona opema na ola la kalme nde na zaboe yango na opese la bino basi ba vwe sheri ya mboka oyo ba vwe jo ya mboka oyo eh pardon na lembi na nga na oka pema ya for pema mwena tanga ba kombo li susu ya libolote kombo li katate po e kangaminga na mungongo bo senti rango bo ye bandenge kangaminga mwa ite yango na olo bana ba papa na ngai ba vwe jo mikolo na olo bana bino mikolo babi basi balobi bo si babango na ndenga mistiki bozo si babango pe na ndenga jete o balobi pe mo bali penga kangi mwasi ngumbi mwasi asibi moi si nandenga au sentir ya jete yango na otuna ba papa ba papa na ngai bo si ba kaka bongo esala bien makasi bo si ba kabongo esala bien makasi mibalo ba lemba toza na biso na besoin na binote bo fan na biska bo fan poto olinga mibalo pe ba si ba kabasi nandenga mystique wana ba o ba sala ka penza ke moi sa sentir moi sa yo ka bien moi sa yo ka ba sentiment moi bwe na kati ya nzoto na e ya ompe na olo bana mibali basi pe babi mikolo ba oyoka na bango elengi babenga kingati babi ba oyoka penya bie moko ba okutana mibali oyo ba olala bango na ndenga mystique ba olala bango na masoko ba olala bango na libolo bazo fiba fiba bango ah noye ba telo ni nyongo bazo fiba elo ni nyongo pe bazo fiba elo ni nyongo pe bazo sala wana bazo fiba kana mystique bazo fiba ka penya na sentiment moko bo o comprendre te pourquoi mibali bazo si baka basi pourquoi mibali bazo fiba kabasi mena o comprendre te bino bazo fiba bino est-ce que sentiment nini la koyoka mobali azo fiba yo olela ndeni no yoka kelengi wana ndeni nini pona sentiment ke mobali nanga zo fiba nga boye na yo kelengi na ko kelengi ngo ndeni mais sikoyo bolo banini bolo banini na ibise bino bobenga numero de téléphone de Jezali wana bobenga ka numero nangeza please 243 85 29 04 46 4 na suka plus 243 85 29 04 46 4 yango na opesela bino bobenga ba mama bobenga botuna nganga ba question na ko répondre bino na za prêt ya ko répondre bino ofiba ka mobile no goronde ni poza mbasi msuso ka ofiba mobile ne likata minu ezo kota kana kata likata minu mobala zo zo kaka eza pe na mibali ler ba fiba ka basi na ba ngo ba min wana na valide so mi ya basi wana et ça la ka moi pas c'est ça la ka bien te ya ngo na poser bino ba question est-ce que yo papa le refi ba ka moi sino likato soit que minute o soit que minute o ebi pende ba fi ba moi si penza o fi ba moi sino pe libolo penza le ressenti pe mobile nga zo fi ba poza ba tu misus ba ba na ba ko bimisa lolem te po fi ba libola moi si a ba ne o bimisa lolem te bon est-ce que yo pende le ko fi ba moi sino ndeni o fi ba ka moi sino penza o zu lolem no tie et si ka lide so ana penzo so fi ba e bien bien est-ce que fi ba moi sino bongo ou bien o fi ba ka moi sino o soit que ba minu po moi si mususo mbala fi bi e penda ke o skola ba yo ki bolo moto ayoki yango passe makasi a sentir bien te au moins mosusu aoloba fi mosusu autobenga nga mbai na fi bakie ayoki pe lide supe ya baminu lokola eswiswiswie na se wana ezalaka bongo te ezalaka ndeke papa ozo fiba mwasi na yo mwasi azo sentir sentiment mwasi ayoka ngai te mwasi ayoka pasi te po ezala basi mosusu zaka ozo fibe bongo azoloba ah na oyoka douleur na oyoka pasi mo ayo fibanga bongo te so bongo tika na yo nde ti eza pe biso basi po ler tokotaka makata na bino munoko na biso tozo fiba likata minu soki ezo salo wana okoki ozoka po posa likata mibali ezalaka pete ezalokwa mwasi oyo abotami mwana abotami sika excuse bolimbisanga mwana abotami sika ndenge poso ya likata ya ba papa ezalaka me yo mwasi la kozo sise mobali no likata ifo tyaka minu kotisaka minu na yo okotisi minu na kati okotisi pe minu akoto na kati ozo fiba mobali no likata eza toke ofiba mobali no likata ke ozo swaka mobali minu mobali azo senti ke oh o elo nini ozo swa mobali minu mobali mwayo kelengeza te me yo ozo fiba mobali kaka lolemu na yo seke likata mobali eza likola lolemu na yo lek ozo fiba ye ozo ka bien mobali azo sentir pas ozo ka bien soki aza ya mobali oyo eza ligoro munene ifo fiba kofibi mutu ose lokola okotisi ose lokola obimisi ozo fiba na ndenge ya sentiment bamama boti koswa bapapa minu bapapa baoregrete makasi baabi booswa bango minu olia ngombe te me tala kaka ofiba nde likata
Ofi ba ndelikata, il faut zo tanke, ndongo zo fi balikata na mobala zo ka bien, mobala zo sentir bien, ba papa pe bo si sa ba si bien. Bo si se ba si bien te. Ba si ba ole la ke, akoute na mobali mo, mobali mo bo si sa ki e, le rasise a ke sukola yo ki pasi, pasi na se wana mo an sukola bien, eza li sou soute. Ya on ope sa bino bato bo linga rabi, so na pesi bino ba mbote na bino, na ope sa bino ba mbote na bino li sou sou, na pesi li sou sou ba mbote, na on sepe la neska na zapo, na yo ka bien mo bo neska na za awa, Planète Kadi, Planète Kadi, Planète Kadi, Planète Kadi. Ah, bilo kwa bieza, ba veste, ba chemise à jean, ba polo, ba chemise moko ya kanda ya poto, ba sapato ya bien, ah ya basi. Tout ça, ba complet belé, ah ba linette ya bien. So bo lingbola, la ba parfum moko bo ya mystique. So ki ba la poto bo uti ba poto bo ye, bo komi na kishasa awa. So bo za bezo ba parfum bo ya ka la Planète Kadi, ba parfum moko ya bien ya kitoko eza ana Planète Kadi. Eh, sa la bino bien. Na ben ga bino mingi bato bolinga kanga bato bolinga ka Nadej Mujinga mama popo Nadej alataka na boutique bilamba nyonso bo munanga la olata na sepela nango eza biloko a boutique oyo ser nanga tala akaka atindaka tindaka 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 eza nde biloko awa boya na Planète Kadi na swanga na face ya Phoenix na coin ya swanga ska ba changer ba changer ba changer ba changer ba changer a Phoenix ska ba fandaka ska ba changer penya ba fandaka oh na pesi social papa social na pesi oba mbote na yo papa social vrai dio mobala mbinga mobali mwindu mobala mande fwa pembe na wapesa bino oba mbote na yo na pesi Blanchard Blanchard oh Blanchard aza mwasi na mikila Blanchard aza mwasi na mikila wako sabino tuta oba verte Blanchard aza mwasi na mikila sala mbaye ni mpwazala papa dio na pesi oba mbote no makasi bato bolinga kabiso yango na wapesa ba viana balinga kosiba fwa ba viana kota kosiba jio été ba viana ba sibaka o mwaso okokite koya no nsika na te po ba kosibo na ndenga mystique oko regrette vina yo yango na opesa bino ba tobolinga nga na songe isu bino ba papa bo si se basi na bino bien loto lo baka si si je oyo ko fi ba basi ozo fi ba o fi ba ka mwaso no ndenge nini. Il faut que les gens fassent moi si. Moi si, il faut que les gens soient joyeux, au pantier, ma colo, aux offres, moi si, pas même aux soins minou. Koso mwasi minute. Pona mwana mbae msusu. Boli mbisanga. Boli mbisanga. Bato boli nganga. Boli mbisanga. Na olo babie. Mibae msusu baswa rabango basi minu. Aho fi ba mwasi boe minu penza. Mwasa o komponte. Oh. Na o sentir bien te asheri. Na oka pasi. Na oka douleur. Minu na oka douleur. Aho kokate. Meza na mwasi msusu. Aho fi ba mobali nebo. Azo so mobali minu. Te. Mobali bila ba fi ba ke. Zwa ka minu. No o alikolona minu. Ase bomba kango. Osalo kolo bombi angola ozo kota likata mbali na munoko no mbali azo ka sentiment azo fiba azo ka bien le ozo fiba mbali mbali azo ka sentiment mbali azo ka bien azo capacité yango mona ba papa mususu balinga na bango te mibali basi ba fiba ka bango ayo so ozo fiba ngala o capacité na zo ka kite ozo bunda kombate bozo sala bolingo yo na mbali na yo bozo sala bolingo bozo bunda te bozo bunda te ozo fiba mobali no na ndenge ya bien mambenga sentiment na ndenga propre le ozo caresser mobali nao ozo fiba e na ndenga propre na ndenga calmement oko fiba ezalo ko la pe papa ozo fiba mwasi na yo na ndenga bien na ndenga propre na bato balinga kabiso yango na olo bana ba mama na ba mamu batala nga bobenga apeti bobenga ba papa ba ole kabino na obenga ba mama bobenga ka botuna nga ba question botuna ba o sepel nango to lobi o sepel nango pe o bito oyoka yo tokolanda yo pe pesara pe mayele mke bino bato pe boyeba pe bozali abotala kabiso soko moni mwa likambuma boezana ke na koki mwa kolobango te yo yebi benganga na telefone ali meona nga telefone ya mwezana plus 243 85 29 04 46 4 plus 243 85 29 04 46 4 numéro nanga ya telefone ya mwana na zo pesa bino bato bolanda kabiso bobenga biso toza na mwa temps oyo
tozo solo la kasolo la kadabino ekesa la biso pe bien o bolanda ka biso mena ebisi ba mama ba papa bo sisaka bango bien bo sisaka ba papa bien bo sisaka ba papa bien zateke bo sisse ba papa papa yo kakapasi ozo soye ba minu eza bien teza pe mama sisse pe papa bien papa pe ayo ka bien eza pe lokwa papa ko sisse moi si na ye moi sa sentir bien ba sisaka moi si na lolemo lolemo bimi so zu kota lide suno wana ozo sala kango bozo sisse ozo sisse moi si na o moi si ba sisake te lokwa ozo liamanga an te moi si ba sisake bongote moi si fo sisse na lolemo eza lokola ba mama le biso pe to fi ba ba papa goro il faut que fi ba papa goro bomba ba minu na yo eza te ba minu no wana obimisango olia ka gora papa ozo kisaka zo kisaka papa te mobali ba fi ba keli kata bongo te na opesa ba landi biso ba nibala Brazzaville Congo Angola wapi wapi mona temo bima na pesi bino ba mbote na bino bato bolanda ka biso na chaîne na biso na pesi bino ba mbote na bino makasi o bino bolinga ka biso na deji mujinga mama popo na oyo ka pema pema na oko kate sentiment pema wana epesa nga mwa kolenga mo boye na bisa bino na oyo na sistemi ya nina na olenga me na olenga te ba bizu na bino a tro bato bolanda biso na krake na nga na leli na leli na leli na leli na leli makasi na pesi motema na nga o na lingaka mingi na pesi ba mbote no makasi bisiko za kitoko makasi kitoko dadi na pesi ba mbote na congodialogue.com